caché le visage. Qui est cet homme qui a accepté d'affronter la mort? Alléluia. Qui est cette personne? Il dit, je vais l'affronter, je connais l'histoire. Je connais l'histoire. Lorsque les serpents étaient venus, moi j'étais dans les jardins. Je m'appelle l'arbre de vie. Je m'appelle l'arbre de vie. Je peux affronter l'arbre de la mort et l'écraser. Amen. Oui, nous appelons Zambé, merci, en bon banda. En tout cas, nous avons souci, était vraiment, et nous avons intervenu sur la problème. Au fief, nous avons vraiment yamba la kata. Nous avons mis lobby. Est-ce que nous avons coca? So, va tout le monde voter, nous avons voté à kaka. Papa, tu as voté, nous avons voté à papa. Parce que nous avons voté à kaka. Machallah, voté, nous avons voté. Le papa potinga vix njoto mobimba. On a joué vraiment ma casse au yama. Et bien, na teni suli boso na yonga ina pamboli kolo. Na le binzamba sur le kumu. C'est que j'ai dit miracle alléluia zayo. Et ça ya moto moko te le zako kweya. On a kanto comprendre hein. Yom dozo kala na lo pa siloga. On a dit que j'ai dit miracle alléluia. Na kanise tumbe le moko ko kweya na vina yo. Kanisa tunde mmoja kwa kuya na vina yo. Asoma zao wobetera Yesu maboko makasi. Maboko anadike tikana kina ndako to yaki na ngoka tunishika all. Maboko anatikana kina ndako to yaki na ngo. Elogoro yaki na ngoka betera Yesu. Kwenda zako kwa makonzi. Alléluia. La personne sous merci.
Yo mtozo pesa basali nyonso bazolinga kati na esika confiance. Oyoka lobela ko te pa na Nzambe. Ola pambola surtout yo mtozo zanga te Nzamba pambola yo. Amen. Chaque jour ozoyaka yeba ke etumbelo moko ezoswani ezokweya. Amen. Bate biso kati na esika batei baleki balimboli. Eloko moko nga nazokanga etumbelo eza ebele pe eza lolenge nyonso. Alléluia. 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 Alingi tozala même esprit nga na yo. Amen. Elonga nazokanga motuya betumbelo ezali ebele. Amen. Et soko pesi confiance na 32 jours oyo. Omi bondi corps âme esprit na yo bien-aimé. Na yedi ke ko silolo pamba te okozwa témoignage. Amen. Okoyeba na kotatola. Olingaka te message nyonso eyaka eyelaka yo kabo eleke lokola molinga likaya te. Bien-aimé kota na kati ya vision, kota na kati ya thème. C'est concentré okomona bilembo na Nzambe. Amen. Bwana spirit sans plus tarder, otaki na biso aleki. Nga naza na thème opesa yo te sous thème eza te, nga nazoteya na kati ya thème. Aningo comprendre thème oyo. To thème oyo, tango nga na kosisa koteya papa leki, tango tokosisa suka ya mbula. Nandimi te makambo oyo ozalaki nango ekozala lisusu. Na ite soko zo comprendre nga. Nandimi te makambo oyo ozalaki nango te ozalaka nango ekozala lisusu. Ko awa tokendeka na 2020 toke kosala ni toke kotatola Nzambe. Soki eza awa kopepa ta mpona lokumu na Nzambe. Totemi po tonoke thème batengeli biso na Juge 6 tozobanda ngo na chapitre 1 toketi na 4. Je lis au nom de Jésus. Amen. Les enfants d'Israël firent ce qui déplaît à l'Éternel. Et l'Éternel les livra entre les mains de Madian. Pendant 7 ans. La main de Madian fut puissante contre Israël. Pour échapper à Madian, les enfants d'Israël se retiraient dans les ravins des montagnes, dans les cavernes et sur les rochers fortifiés. Quand Israël avait sémé, Madian montait avec Amalek et les fils de l'Orient. Et il marchait contre lui. Il campait en face de lui. Détruisait les productions du pays. Jusque vers Gaza. Et ne laissait en Israël ni vivre, ni brebis, ni bœuf, ni âne. Amen. Amen. Alléluia. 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 Bien aimé, ceux qui te comprendre message au thème à combien de sauter et ça passe pour toi kende au kota to le bela hôtel. Na ligo pesa na mato ina pokwa ne. Konga na le bela terre. Amen. Alléluia. Alléluia. Na ligo za la même esprit na ngai. Amen non. Alobel biso makabebele kate sika o batei baleki ya lolenge na lolenge. Enga na lingi to le bela na terre to comprendre mozindo ya mama na likambo. Oyo kolo apesi biso kate sika o ya 32 jours to buka bitumbelo. Alléluia. Yango to koma kuna bibe lobiki Israël azaki na mobeko moko azako tambola nango. Mobeko wana ezali koloba nini? Nzamba yebisaka bango boy. Ayisi Moïse alobi na ayisi Moïse. Nanya nazobimisa bino na Egypte. Tozoke na bino na kokomisa bino tina mboka Kana. Me ya botuye ezali nini? Bino bozali na droite ya kogumba mela banzambe mosusu.
mpe kosalela bango ozaka na droit kosalela na nzambe ya Israël. Pesa bango na orientation na bamboka nyonso bisika bokokoma eza batrésor ya mboka wana biloko ya mboka wana banzambe na bango kosimba te kosalela mpe bango tia mpe makolo kuna te ya nzambe alobi amen. Ya nzambe alobi amen. Si bo place oyo otela toexplike biso abi nzambe ayoki mpasi mpe ayoki mawa mpo na nini bana Israeli basali makambo oyo kolo alobelaka bango te bapesi nzambe mokongo bakozala so makasi liboso banguna na bango te mpe bakotambola lisusu na succès te na gloire te mpe bakokoma lisusu bisiko nzambe azali kobongisela bango te. Bible elobi eloko nini esalaki mpo otera komela biso po tokoma ntina leso totangela biso na Juge chapitre 1 otangi ntina 4 nayebi ke yo kokotanga mo méditango nyonso mpo comprendre phrase mobibe ezoloba nini. ezalaki na époque papa bagedeon ye nda ponamaki azala lokwa mokonzi na Israël. Papa na bango atali ndenge ezalaka mosolo bi vi na ngai mikolo ezowundela nazozwa te tikanake losala alliance nakende koluka na lolenge na ngai moko ibebi papa Gedeon akendaki kokota na baloge oyo tozobenga lelo baloge atango na bango bazali kobenga yango anzambe ya bapaya elobi so tozobenga yango baloge akei asali alliance na nzambe ya Bala mpe na baoyo nyonso bazalaka kotambola na ye bazalaki lokola ekiri ayokani papa azwi Bala aye nango ntina kati ya ndako aplace Bala wana bakomaki koya kosala bakristu na bango okumbamela nzambe kati esika wana bazwi hotel ya nzambe batia yango pembeni bazwi nzambe ya Israeli bapesi mokongo bakomi kosambela kaka nzambe ya Bala nde place batenge biso balobi bango bazalaki su makasi te ata soki baloni lolenge nini babokoli libwele batengele libwele babokoli libwele bakoli baboti bamandi andiki soki baye bakoti na kaka mboka bakobimisa trouble moko impossible babi bazalaki makasi koleka bango mpe maboko na bango soki esimba eloko etie biloko nzambe akomisaki bango makasi moto azosala makambo ezali nzambe bakobotola biloko nyonso bakotikela bango ata eloko te epuis trouble bango bakosala ekotinda bana Israeli bake kokima bake kobombana na se bakaverne kuna na kati na se mabanda doki esika moto akomona bango te ta niveau bakomaki akoza nzambe bapaya akoza kopesa nzambe mokongo eloko na nini epende vraimen makasi eza nini moteli nyonso ntango teli basalaka to bayokani bien aimé ezalaka na maloba oyo eyokanaka oyo etikala bakangi yango likolo ya hotel obalaka koservir yo pamba te sa ozala na silence moko oyo opesi ye so tokoteka génération ya bana na yo so tokoteka mokongo okopota lisusu te so tokoteka mosapi ozoka sumbongo te na vi na yo bala kopesa yo eloko pamba te akondima te atravaille na perte ete so tozocomprendre tozokende bien alleluya epana mpona lokumu na nzambe makambo soki ocomprendre yango te ndenge intervenant liboso te biso lokobetaka na balle perte. Il faut vraiment localiser, focaliser problème na yo. Ozoye ba oyo peneza ka hotel. Ozoye ba mako na lipota na ngezi na ka vraiment hotel a munene.
Donc, ce qui est na sali vraiment aventure na kata vie na ngai na ko continuer quand se retrouver quand na kata likambo ouais pele tozo ya tozo bondela tozo buka tozo zonga mais en réalité vrai likambo na yo zo tika mona sima mokongo to na pembeni vrai likambo ni moto na yo zo tika yango vrai likambo na yo moko zo tika yango nete so wazao amen okobetela yesu maboko. Il y a soit dans ma casse à terre qui était. Ce qui baloni. A sepeli babia tu vas tout au penza. A tabaye ba okate. A yokani ba sangani. Mais tangu kaka. Ba manadit ba koya. Ba ko zwa biloko na bango nyos ba kenango. Et loko ni ezako pesa ba to makasi. Eza nzambe apali. On a contacté des gens en Mboka. Hôtel où ils ont un sunga bango. Hôtel où ils ont un pambola bango. Hôtel où ils ont un sala makamani ne ba mira ke kat na bango. Yango ba déplacer ya ko pepe. Batiki nzamba bal. Ko nzamba bal à travers kan intérêt. Intérêt nzamba bal ça il faut yo lela. Il faut yo nyokwama. Il faut kemba. Il faut tika na maboko na makolo. Pote yako genya na milimo wana likolo na yo. Ako sepela na bosui na yo. Et yo ko sepela na mote. Nete soto zo comprendre. Yango na lwa kini bandeliso makambo comprendre na mote. Oko focaliser vrai problème na yo te. Ate itoko leka ndenge na ndenge toko te osango malamu. Oko comprendre peu terme te. Lela de moi la mobile moko jete yo asa kotala olenge tata na zako kuma mena papaya olenge basako sala ba cérémonie pa na bango olenge basako sala ba kite pa na bango bien me ponzamba pona yo fa kuta serie na kati na yo ponzamba benga yo fa kuta yo penza osala bonzambe kati na yo soko telo terme nga komi donc on doit comprendre que moi, je vais faire ma campagne à Zara Salati. Moi, je vais faire la terre au Nyos. Moi, je vais faire administrer ma compte en habit sur l'Égypte. Moi, je vais faire à Zara Salati. Il y a un terre à Kala. Les autres comme ils connaissent pas. Attends, ceux qui ont l'homme, ils ont se faire les sous-soutés. Bateau de Zara Robert, il va comme ma casse du colon à Bissot. Bateau de Bissot, on s'est dit que les colons ils tournent à Bango, les colons ils tournent à Bissot. Et ça fait beaucoup ma question qu'on se poser. Tant que papa nous va bien en fille, mais tant la vie aux vivre. Tant que nous avons les bottes, nous avons les bicycles aux bimel. Pour aller les bottes à la bicycle cabo. Pour aller dans la vie on a son mené. Na zone qu'on a 32 jours oyo. Na yeko ganga te pour comprendre te. Na yena expliquer que na 32 jours oyo. Soko tie sérieux na vie. O mi pesiko am esprit na yo. O kani bibelu na ndo ba na chilumba. O te kane no bi ngana otama na kata spiritualité. Ngana otama na sanctification. Na yina yeba nzamba bala zali to nzamba Israël azali. Bien aimé o komona ye kati le sika o. Po nzamba sala na kata poto te. Nzamba sala na désordre te. Nzamba sala na ndiana kombo te. Nzamba sala na tambola te. La Bible dit Christ annonce l'expérience de la gloire. Gloire et yaka na muto azotama na kubanga nzambe. Tango nzamba bengi Gédéon. C'est que mona ki Gédéon makamba malonga kati na ye. Abitala muto ako détruire bal na kati atako. Alléluia. Yango nzamba bengi na 32 jours. Tango su yo na nzela na yo nde bala famille na yo kokweya. Tango su na nzela na yo nde bala kokuka na nzela na yo. Tango su na nzela na yo libota na yo kozala sauver. Na ebito soso comprendre nga. Est-ce que mutu mwa sawa? Soko za ko betela Yesu maboko makasi. Et là on est dans les samina chez dans makasi. Tamo tuya makasi za ki pauvreté. Makamu nyoso za ki passe. Ni sana nyoso mabe mo kini bakinela ibango. Na Gédéon amuko sala bilanga.
na mwana mokonzi batenge biso na juge verset 25 à 26. Je lis au nom de Jésus. Amen. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans, renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abat les pieux sacrés qui est dessus. Tu bâtiras ensuite et tu disposeras sur le haut de ce rocher un autel à l'Éternel ton Dieu. Tu prendras le second taureau et tu offriras un holocauste avec le bois de l'idole que tu auras abattu. Amen. Nzambe soka linga salela yo ikamo moko na vito surprise moko nzamba linga salela yo bien aimé akoleka na nzela bakuteka na nzela na yo moko na ebite sozo comprendre ngai akoleka ka na nzela na yo moko tala eloko eleki bonzambe pe na kata bonzambe ezate. Amen. Libanda na kufi libanda na Yesu eza ba complication belé libanda Yesu et ça la négligence est belée, ça la faiblesse. Mais quand tu as Yesu bien aimé, et ça la camoué belée, on peut découvrir la vie, on peut découvrir la vie dans l'auto. A dit mais tu parles d'une manière tantôt d'une autre. A bimé la songe, a bani on peut faire orientation. A l'obi na yé, soit moi na ngombe, il y a âge tel. Soit mémé, il y a âge tel. Abi omoni na ndaba tata na yo nzamba ni opesi ba précision pour nzambe azali nzambe oya tanto na raté nzambe soka pesi prophétie na ye to nzamba ye na maloba na ye alobaka maloba oyo ekendaka tout toi tina likambo bisike ezali nzamba ali ko lakisa ye abi okena ndaba tata na yo tela boy teko zo kota na kati ya ndako wana okomona bala zawana omoni ba sacrifice oyo kosala yango te kopesa makasi pour okwaisa otelo eza na ndaba tata na yo ngana ite so mutu moko batingi na 32 jours na ite so mutu moko batingi na 32 jours na ite mutu moko so batingi na 32 jours na ite mutu ngo so ka za 4 siko na ite mutu ngo so aza 4 siko. Alléluia okobetela su Yesu mabongo makasi otele kanga vie ya bato otele koko komiso yuma na vie otele koko komiso mota pasi pe mota nzala otele koko chonisa o na vie ezala te ya lopango ke kofutela mais soko za pena loko ewuti na ndako ya tata to ya mama ezo loko balona ngo pena na kati ya libota bien aimé ko échappa ngo te okokima yango te loboza femme de prière homme de prière soko zali mota mabondeli te oza mutu lobi bakochola o bakoseka yo yango nga nazobondela yo obanda lelo zwa décision okoma mwasi na mabondeli mobali na mabondeli po hotel babuka yango te bibukela il faut yeba likambo nini oyo ozobukela hotel. Alléluia asiki nzamba bapesi orientation bien aimé eloko moko ya motuya oyo ezosepelisa nga na temo eza nzambe asi Gédéon bikendeka makasi oza nango. Alléluia c'est que na kata Gédéon ma force spirituelle ezali ezalaki. Est-ce que vous comprenez? Na kata Gédéon ma force spirituelle ezalaki alors il est kendeka makasi oza nango va avec la femme que tu as kende makasi kaka oza nango je dois te dire que tu as assez avec ces ngana okoka atina bapese sous makasi avec kende makasi oza nango kota nda batata na yo renverser pied loin nde makasi oyo kola yo opesa ngana yo muto leli tango molai yo muto nyokwami na kati na minyo na kati na seliba tango zota diplôme ezotelenga na ndako nzoka diplôme eza réclamé quelque part tango zotala libala ezotelenga na quelque part yo ozonyokwama ozolelepa na nzambe qu'on appelle makasi ya keloko buko tele kangaki musa
mosala. Nous avons beaucoup de les canaux qui libèrent. Nous avons beaucoup de les canaux de stabilité. Nous avons beaucoup de les canaux qui na yo. Au comment la vie est stable. Donc on s'attire, on sait que ça nous avons stabilité. Est-ce que ça a? Est-ce que ça a le cycle? On s'attire le cycle. Si on s'en remet la yo sur ma boue en casse. Il y a un zonga dans son pèse à témoignage moko. N'est pas jour moko. Pour vendre tout talent. Papa koufi maman koufi. Na tel balai qui n'a na tel pégan terre na na bibo. Siko to vendre na kabo. Na bu na zabo sunga bino. Ndo ba bwa kila nga maladi. Siko vi ngo go sunga na biso kabo. Pasteur moko asaro bonde la pona biso za epeka pemeno na protéger azako le 14 ans na batara pete ko adina nga mosakoli na besoin na yo oya matea o reba na bosunga bino azako le disanga makasi eza pe pero duana apale na sotel buba chipe yaki tant na tena oki temo yo na fanti ndeko na ngai ande so na bango il nous dit pensa o ekangi biso to bala te to bonga te papa zana na mbongo biso ko na vie passe te comment to bongo se retrouver au lieu ka baloso mafuta boye biso kana biso basi kitoko na so na teli baneti na ngana teli bayana na zoka passe ele ka to aso te na moni papa le na biso aye ay ko tana biso na ndani atende to sa vendre la vie amnanga asosanga chiba bibana bashiba vanda aboite pour ni bino boke bosote ngana sana besoin ngona tata mwasi na bino la ketika yetu na basololi ngana batami na sala lokola mutangi ko suba na za oyoka ba masoni bazo solola papa lek na biso azoyebisa tata mwasi na biso abino tata na bino zana kindoki makasi tata na bino va kufa le quoi la zaka mo konjambo ka monene bakundaka ina bato mibale ba famille beli balobaka mabe makasi pona bana bango na bakufaka wana est-ce que bino so yebisi bano makambo wana ndinga kuteli bano na oki passe makasi pona nini yo to kolobela bana ko mo fandika okangi maboko bien médicament wana esalanga passe na ye na tena se ola ona pasteur na vanti bandeko na yebisi bango ngabi biso nde toza boye njoka kokwa boti papa na biso donc azaki chef coutumier ba chef coutumier sur la ville à Télécom na Kananga otama kufaka bakundaka ye na bato to biso soki to luki nzambe te to ko bala te to kozala bato ya pasi na nda témoignage malamu to ko nyokwama ngana bimoni ko banda lelo ngana osa sujet na prière te bien aimé na banda ko luka nzambe na niveau moko na ko betolo bisolo te pona yebaki déjà likambo ekanga biso na kata libota na yeba ete pasi na biso ewute sika mosusu te ewute na ligne na biso moko ya tata waboti papa na biso to biso zaki longa ba princesse batokona te ba princesse to soto kiti na ville ya Kananga il faut tanda na maputa to tama ngo ba poson koyo wana na ko comprendre papa ça ko linga ta biso na tele congé te bana na ko kena Kananga tellement ça bima boy ba te bomela nga bana ndoka yeba ki famille na ye alléluia ba poti ba bomba makambo ebele mais na nzela na losambo soko za moto mabondeli okoyeba profondeur ya likambo tungisa ko na vie okoyeba profondeur ya likambo tanga yo na vie wana tangu yo ko bondela bien aimé okoyeba ko puka bitumbelo bien aimé ngana yeba ka ko puka bitumbelo à partir ya makambo na yo kaka soki pe na bata na raté na tele na ba ngaba ta bisolo wana te na kosa ba lo kona te osuba na sima pauvreté atie molimo akufa to soki ka ba pesi ordre landa molimo ane sani elandi ata kutu ye muta za ko représenter ko soki akufi ba si c'est basarani bazalaka o ba ko tele mawana po balandela makambo na tina suka
Mais gloire soit rendue à notre Dieu. Pour être 32 jours, nana yo to localiser l'hôtel union sur démoniaque satanique. To localiser l'hôtel union sur ma belle ma bota. Pour être to buka yango, to baby samisala yango. Pour être ensemble na biso, ayeba na ko pambola biso. Alléluia. Alléluia. Nana so kaza 32 jours yé pour na moto moko. Nana so kaza 32 jours yé pour na moto moko. Na tali tena zaki na ngolo lelongo na bima kabda ni na loba. Satan a sepé na ngote ya mwa betting ay fièvre. Na isi papa ngana ko kende pour na bi lelo bana nzambe ba ko pambwa. Amen. Bien aimé, il faut comprendre hôtel. N'attend na comprendre que loko na bi biso bakunda batabo moyo. Na muta ko kufa. Bato na petang baso kufa ba sarni. Baso lela to kufa na bikambo to yedi mutuna na konote. Tala ndenge basali biso. Tant fois ça qui fait na basi na bana. Batiki bango bakufi bakei. Basi bateli ko nyokwama. Mama biso to bonga. Biso to joafi. Biso pe to kolela ta koleka bango. Toko songa zali kamoko. Oya yope. Oyedi na mboka wana batebele bazako bebisa bilongo na bango. Soba mana biso baye baso so ka yube bana ya famille ba chede onte. Bazako zo ya mboka mobimba. Bakena ngo. Soba tata wana tanga so lela tolona aga to buka. Toko mo condamner ni yo. Akenda ko sala alliance na banzambe bapaya. Abebisa stati ya ngambe na biso ya solo. Tokoma ko nyoko mana bana na biso. Tela bana ndenge babini ba mbuma na maboko. Tokolona na bibwele to soki nokoleta to sala ba pete. So komi area ko zwa. To tikali maboko na makolo. Ba mana biso basi ba boto ni nyonso. Mokonda ndenge nini yo. Baso le baza ko sela mate. Nyonso ekitala mutu ya bana na yo. Bongo so eza kaya famille na yo. Bongo so eza kaya libota na yo. Bongo so eza kaya tata moko ya libota na sala eloko wana. Tozaka ya mama na yo azaka ndoto abebisa famille mobimba to ba abebisa bato nyonso to bato wana balelaka alasala ta bana na ye na biso kaka azobeta tolo ese yo kobonga yaya tela 32 jours oyo oza moto akotikala na ndako te tela 32 jours oza moto akolala pongi te oza moto okota na profondeur. Alléluia. Obindoka koloko na maluku akomi na mbinza akomi ne pasteur natiki oka no ozanga sula moya bomisa yo mutaka bomisa sana kaka nzambe yaya kaka nzambe yaya kaka nzambe kana ko bomisa yo bien aimé tena makambo tele salaka. Alléluia. Alléluia. Est-ce que ça tena makambo tele salaka mutasala alliance na ye moko metaba otuna ye makambo to sa. Si vous intérêt na biso ezani. Au moins intérêt na bino ezani. Intérêt na bino ezali. Au moins bana nga nyoso so mono. Na pesi bango misala na bango nyoso. Na pesi bino. Na bana na bango na pesi bino. O bibe bi malédiction sur na 4e génération. O génération baso bote ma ba sani. Ba onyokwa ma ba onyokwa. Si vous faut tala siko vie yo mona passe. Na lutela. Si vous avez une profondeur, vous avez il faut que la profondeur. Il y a une distraction. Distraction est l'équipe de bandini. Nous tous avons besoin de décision. Nous avons besoin de décision. Mais nous avons besoin de zongissima. Et nous avons besoin de zongissima, bien aimé. Soit mon canon, soit décision. À 32 jours. Tu as besoin d'une restauration. Na tikoloka 1 minute, c'est l'examen de conscience. Vous avez restauré? Nous avons un témoignage. Nous avons restauré. Nous avons restauré na foyer nanga. Nous avons restauré na famille nanga. Nous avons restauré na commerce na salaka. Alléluia. Nous avons kozanga na zanga alisute. Na kozanga $10 ya osaka na ngo mélanger, mais $100 ya osaka na ngo likamna ozanga. Et on a zabo linga yango wana. Nzambe zongi sa bozui na maboko. Ane o ngana moni restauration. So yo vitala yo ane o za restaurer. Pe leki o la moni nga likaya. Ba tepe 32 jours. Te vito kota pe lisu na ane mususu. Pe vite loko ni nzamba mombe su na ane tozo ke nango. Mais yo li mon négliger. On a mois de décembre ne satana sarani. Asara ba kalikili na lié makambo asala ki est-ce que tel lieto et liété. Est-ce que pas le sepelito et sepelité. Je que sepelité en sani. On peut se souffrir de moussa bibo kanga susu. Alléluia.
ya mwana foye ba kotosa ba instruction nzambe po te nzamba sepela na yo tozi Deutéronome. Deutéronome tozi 30, chapitre 30. Maintenant on entend avec verset 15 pour te comprendre bien. Je lis au nom de Jésus. Amen. Vois, je mets aujourd'hui devant toi la vie et le bien, la mort et le mal. Car je te prescris aujourd'hui d'aimer l'Éternel ton Dieu, de marcher dans ses voies et d'observer ses commandements, ses lois et ses ordonnances, afin que tu vives et que tu multiplies. Et que l'Éternel ton Dieu te bénisse dans le pays dont tu vas entrer en possession. Oui. Mais si ton cœur se détourne, si tu n'obéis point, et si tu te laisses entraîner à te prosterner devant d'autres dieux, oui, d'autres dieux et de les servir, Alléluia. Amen. Mon père va dire que tambola nango yango wana. Soki yo ko tambola na nzela na ngai, otosa mibeko na ngai, pe mitindo na ngai, ko batela yango, pe ko salela makambo nga na za ko loba na bino. Bino ko komati na mboka nela ko na bonguseli bino. Boko mela mafuta ya nzoi, pe boko mela miliki. Mais soki bino boko pesa nga mo Kongo, pe boko salela manzame musaba pa, pe boko kumba mela bango. Bino boko kufa. Yango moni awa Israël ko zala makasi lisusu te. On peut pas servir 2 maîtres à la fois. Yozo ali kan dikolo mo on église dikolo mo libanda. Muso azo ali kana tete ko buka botel tata na ngai mama na ngai. Ozo ke no buka botel. Et so comprendre hotel yozo ya ko buka. Est-ce que ozo tambola bien na Nzambe? Osana kata makolo vema Yesu. Mususu kutu bana 32 jours e banda ki asa kwa ise na 5 fois. Asa koto tela tatu afo. Na ba kutu de ko lobate. Ozelo telo obuka te. Soko zo tambola bongo. Ozele loko te soko zo tambola bongo. Ozela eloko te soko zo tambola bongo. Na bandele tambala kama. Ozela eloko te soko zo tambola bongo. Il faut être bien armé. C'est un bilan spirituel. On a que le bouca, on a que le baby. Est-ce qu'on y taille? On a mon bouquet au téléphone. J'ai 2 ans qui préparé. Nous avons fait cette orientation. Au moniteur au côté. Au salaboy. Au salaboy. Mais l'orientation, il y a un qui m'a un baby. Hotel on buka ondeni banzamba bapaya yango babibala za ebele makasi tiko meme kulusu na yo yo moko eza malamu hotel eza lolenge ebele. Mais ce que comprendre, hôtel et télémélio, faut la paix en disant que si ma état molinanga est un déni. Et si on a un zoko tandame ba payate, un zopé hôtel on a sous ma casse c'était lokanga.
Ils peut sauter là ma casse était localisée là. Donc nazo quoi ils sango penda. Et loko nyonso ko sala. Soki nzamba za na katite. Bene motelo elbundisaka yo ekozwaka makasi. Ekolende kokemba. Ekokonsino kopundisa yo. On s'est retrouvé au sein d'une église 3 à 4 ans. On a mis la semence na yo. On a mis la semé, na saliboye, na côté bazin. Mais là ils ont simbaté. Mais là ils ont simbaté, c'est comme tali malam. Au tali vendre net molina yo. Akamwe bele kandiba na nzambe. Pena basali ya nzambe. Ezaka likambo moko. Alléluia. Alléluia. C'est très très important. J'ai beaucoup d'hôtel, oui. Et c'est tout ça. Je suis dans un hôtel. Je suis dans un booking joto wapi. Na tiki bangalula nyoso libanda na kaboli elamba katikati ya makolona mipende. À l'époque koki na yeba yuma na nzambe. Apesa nga makasi na buko hotel. Bosana. Yaya bosana. Eko buka na te bosana. Eko kemba pono to kembisa yango. Ni sisane sa nini. Ekemba na makolo wana epikle ekanga manayo. Mais soki yo lobi ke ngai ko banda lelo. Kuba jani na check sizo. Nenge biso to salaki. Awa no buji. Kote la wapi. Yo kote la wapi ko yela ndenge. Yo mema mutu na sema ko likololo kutangana na ko mema yo. O kamara mitema. Ate yo au nom de Jésus, au nom de Jésus. Peut-être que l'autre en ça nini. On vivre ka kokota. La prière c'est dans que nzambe pesa na makasi ina ko isama. Ko pesa na makasi. Ngama pesa na makasi. Nakutana bogar na ngai. Dovanda na biso. Ozito lié ozite. Dovanda. Et yozo luka libana na ko kendi sotel. Eko simba te. Ozo luka libana na ko kendi sotel. Eko simba te. Et on a fallu ngana le kanabi a fièvre yo. Ba tu na otenga na otenga na ngaka na fièvre na otenga. OK, il peut libérer. Ah, na otenga kaka pour ma zo expliquer yo. On comprend l'hôtel. Amen. Et ceux qui ont fait ça, on makasi, on kuka moi ko kuka na te. Marteau wana ba ministre salini. Et si les gens makasi te, et comme le voit là-bas na Israël, ba biso ba manja maye, ata ba meti bo, ti ba ko kimi se mona suka mboka ba boto li biloko salini. Ba te. Pona ni, piaka nzambe mukongo. Bala zo vivre na bosu na bango. Nani nana zo pesa ba tona makasi, eza balo ezali na ndaka tata jeté. Alléluia. Amen. Et moi, je dois renverser Balouana et qu'il y a tata wane ye. Et qu'il y a tata ye, yoka kigi wana maloba na bango. Mutasali makambo fa kufa. Photo koma ye. Aba je dois pas télé. Abi. Mais balum da sel makambo za mwana na yo. Quelque part ye pa koma na suka. Bana nyoso ba baby na bini. Na boti bana nyoso na baby si bana. Et le tabando qui va grita. Mais pour bisika bakuta na maweza na nangote. Alléluia. Atela bina osane bana so baby ngai. Taba tina bika bino mo sekoura balde. Faut azai mobile atela message. Pour bakuta ke mutu na sema kololi nikolo. Soka za makasi. Yimo mi bundela. Bino mo bundela ndenge. Osima mwana nga osala nini? Akokufa. Alléluia. Tika muta ko simo na suka mbula o. Akuta na makambo na ye. Mutako simo na suka mbula akuta na makambo na ye. Mutako simo na suka mbula akuta na makambo na ye. Akota ki biloko na mekunusu na ye moko. Alléluia. Akota ki kindoki na memango ye moko. Akota ki lo jamais mango ye moko. Au nom de Allez, ceux qui vont passer la banzambe bapaya, bapesi ngamo. Ceux qui vont passer la banzambe bapaya. Ngana wasami na kopesa bino mokongo. Alléluia. Tika petit quartier et vous meli mingi na quartier bongate. Tika ko esprit kinwa tala lisu anezo loka otongo midi pokwa. Tika yango ko sala loko
te. Alléluia. Tika yango lisu wana bani manako ayo. Ezo pesa côté la vie. Amen. Alléluia. Pendant sona bando manako bino moto ko sala rappel. Ozo pesa bal makasi. Ozo pembisa bal. Ozo pesa makasi. Alléluia. Pendant manako memono tela zo la kona ko bala yo assisté la position nyonso ko bala yo te. Ok, so ya mona yo pasi na sala nini? Pesa ngamena bien kitate boya ya. Obiloko to sala yango na to zo buka bitu melo e buka na te. Oko kanga tato yo muta nukuta yo muto yage na te. E buka ni tengenge wana ga papa na comprendre vina ngate. Oye bato basala mabe ba comprendre ga ba vina ba ngote. Yo pando bandaka na mateo so ha comprendre ga vino te. Luquel on est en dame. Trabe jour ye pona moto mosusu te ye pona yo. Obiko sala nini? Kanga bangalula wana na bilamba milaine na lati boye. Tango muto ya ko mona mo bangalula wana mukolo pesa lo monga libala ko sala nini? Ako sepela. Tika ko tika lo makabo lo makiko ko bilonga lufu. E yaka na bakaminyo ya ofere baso buaka. Kitisa buaka. Yo za kitisa buaka te. Oza saja fufu te. Oza makala te. Kanga sizo. Popu kabali bien. Il faut m'accoler ça nini? E kangama. Soko lingira na to singa loketo. Soko zoko kate. Akango singa loketo. Yesu. E bana osa nini? Na ko sunga yo. Bimana kata za fitilité. Sona puni yo bana intervena ibozo tia suka. Oye bisanga ko kanga di libota. La famille. Oye bisanga ko kanga di. Le père rédempteur est ici. Mon super français, les gars de roi Milinga Nikaya, tchon, le roi ma flèche. On dira Amen. Njoka kati no milimo salinini. Wezo pesa bali makasi ezali. Soko bimia wakao keyo ko swano bundi. Mais l'obité royawa. Bon so tenga no moto, oso buka bale, lo kuto so pesa makasi ko buka na te. Hotel buka na bibukela bukela te. Atako seteyo azwa ki orientation ko buka hotel. Alléluia. Amen. Alléluia. Est-ce que tu comprends? Alors, on comprendre tes mots malam. Que y ponga na ponga. Na zoma kamuna na kana na samini na tika. Na kota na profondeur ya osala nzambe na ngai. Amen. Pote makamona kata liboto na ngai umeni. Nyoko kanga biso to pese makasi ta mulai. Kodi ya famille azi makasi ta mulai. Célibé si makasi ta mulai. Prophète si makasi ta mulai. Et comme tango to sanini to kabwana na yango. Bien aimé soko kabwani na yango. Tango kabwani na yango bien aimé okobuka ngo na facilité. Tango musuli loba moko ka ya pambe esala nini ekwei. Alléluia. Est-ce qu'on met la Yesu maboko? Midi, maman que te bénisse. So gateli na tongo ateli na midi ateli na poka bi si tu ma benga ge vaya yo ne place bene surtout ki sege makase binga yo o sali bilang ga cordonnier tena kupa kilote yinda ne bala zo genye na ndaku na ba yango mona buka mona kanda ataya ngo pena pièce atika ngono pena na tana no makwesa makolikolo mutuna se tango bakei nga pena to adepulo na ngo penda piko yango na misisa apanja ngo akomisa ba kona lambe na fufu de pasteur moi terre bisolobi na ulukelo wa lambe na matembe lobi keko ba kumba mena na kanga bi keko na chana moto na lambe na matembe fufu na ni. Alléluia. Alléluia. C'est très important. Oyeba bal avande la wapi na vina ngai bal avande la wapi na libota na ngai ngana yeba ke sika bal avande la ki yango na luka ki nzambe. Amen. Ba difficulté makasi na zanga na ngona vie za la lisupe
Pour na yeba te sika ni bala vande. Le soko yeba sika bala vande lité. Pour lela ebele. Et puis le temps na yo soko bongisi yangote na eyeli na yo bongisi yangote. Et go za passe. Ko ya lokwa na lo yengete no ke 32 jours to na prière l'église. Te. Kendo lokola mota solo na souci ya vie na ngai. Na souci libota na ngai. Il faut na lukanza pour to bika to sani to kangolama. Nzamba koyeba na kosunga yo. Est-ce que ce que vous avez été lié sur ma boue makasi? Si comme nzamba kangola yo. Alléluia. Alléluia. Si comme nzamba kangola yo. Nzamba peso sur makasi. Ya koyeba na koluke na profondeur. Alors bien l'émotion na bino na tekufa na tepe bomoy. Et ça choix multiple. Choisis la vie. Alléluia. Pour na pomo ya malama ko bika. Ya ngonde ko peso makasi. Et qu'on renforce mikoa na yo. Et qu'on buka maloba nyonso maloba na hotel. Maloba elandaka yo wana. Maloba edo condamné bino kata libota. Bien aimé ko buka ne ko kueya. Hotel na bango ko tika la vide. Et ko sala yo longa. O teto la monnaie na nzambe. Kolo apambola liloba na yo to beteli yesu maboko makasi.